www poto na poto www 3w poto na poto sadike toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh babi moto epela eh moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hosana kembo alege mboyo lele poto na poto na hosana kembo alege mboyo lele. La salle Lovely's vous accueille dans un cadre exceptionnel tout au long de l'année. L'organisation de vos événements prend un temps considérable. Chaque détail a son importance. Lovely's sera à votre écoute et sera vous conseiller pour faire de cet événement un moment précieux et inoubliable. Lovely's, l'excellence à votre service. Mbote na bino bana poto na poto donc na site ya www poto na poto ya Lamine Ndovo donc kande na bino ke bopatapata te po toka na site moko ya Lamine Ndovo poto na poto www po bolanda mpenza ba musiciens na bino ba joueurs na bino ba musiciens préférés na bino eh, donc na journaliste na bino Meda Meda Kikita Meda Grace Kikita donc bolanda mpenza nyonso bozalaka nango mposa oyo bolukaka bozalaka na mposa bomona Lelo toza na musicien na bino oyo toluka luka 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 bato ebele baluka ye mais lelo tomoni ye lelo na site na biso ya www poto ya poto na kin na hotel jet center hotel jal kikita center donc napesi bambote place azali eh, musicien na bino bolingaka mingi lelo tomona ye donc eh, à tout à l'heure. Ndenge toloba ye bana poto toyesa bino ke toza mission monene mission boluka na site na bino www poto na poto ezwi bino ye donc lelo na se boya kosepela parce que kende kiki asala ba recherche ebele ba recherche makasi po tomona na bino mission na bino akenda poto 10 ans mission na bino akenda poto 10 ans lelo tomoni ye tomoni na kati hotel jel sainte ya kikita ndenge toyesa bino bonjour. Bonjour Meda Kikita. Okoki ko se présenter, okoki ko se présenter parce que bato ebele baolanda baa na mposa bayeba aza nani, auti wapi, donc bato baa na mposa bayeba. Meda amoni makambo ya baprésentation oyo, bon, peut-être mpo na génération ezo ya sika, peut-être mpo na bana ba 2 ans 3 ans, bana ba 3 ans 4 ans zoba moko ntanga nkombo bato bayeba parce que bamisu bayebi yo te, bana mposa yo mobimisa na monoko loba soki oza nani et puis outi wapi, oza musicien ya nani. Ah, nalongola nchapo bana ki kombo na ngai mpo na bato bayebi nga te, bajeune oyo bazobotama sika oyo bayebi zoyebela mokonzi ya bayembi te, ngai oyo monsieur le procureur en chant, mokonzi ya bato bayembaka ya Congo. Bato ya Congo to bayebi ayembaka ngaka mokonzi na ye, voilà. Quand tu es bino tona zoe bela donc musicien ya Kestor Emene ya Makoto aza journaliste mais toza na ye lelo na kin akenda poto 10 ans toyebi te zoe bela yango akimaki na ye Kestor ndeni parce que toyokaki zoe bela akimaki Kestor na poto loso zoe bela aza zoe bela okimaki Kestor na poto to ndeni moko mosusu na na poto otamemanga c'est songa mbeli quadrapora motuta bao mpe vie na biso megabos, le vieux na biso le mécène international, vieux na biso oyo le seul qui nous reste Quadracora. Donc bavie batikali sutro te, atikali ka ye wana fo tolengela ye certain. Mais ozobela tomoni na kine awa donc Kester ki Kester ememela akufaki ozalaki te, ozalaki wapi parce que tomonaki ozalaki wapi? Bon, omoni King Kester aza mokili mobimba, Kester aza monde entier, aza patrimoine national, ozocomprendre, patrimoine. Problème eza wana nga na vivaka bakote wana, ata na vivaka bakote wana kota, mais mboka na ngai yango oyo. Vie na ngai akufaki, asanga biso, natikali orphelin, nakokaki koya ti compte tenu na mwa bacontre mwa contre temps ezangaka te. Nakoma na libota kuna na mwa bana mindele kuna, mpona yebisa bango keno kokobara na bino, vie na bino oyo asalaki ngai nazala neti bona monaka bino boye na ndule akase la vie, fo nakita mboka, nakende ozompa ere momona balifan bazali na mwa dimi nano, fo kovanda nano mpo bana poto baelevaka bango na ndenge ya bana poto. Merci. Mais Zobela, ah, tout le monde, c'est comme si okomi, yo okomi chef d'orchestre ya Victoria Tony, parce que maintenant tu vas Zobela, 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 moi j'en ai. Non, moni, pardon, na coupé au sifflet te. Bato wana ntango baloba ndenge wana, parce que donc ntango peuple evotaka nyonso oyo etangama na se, soki bavote président de la République, population evote, elakisi ke kolo mpe ekomami bongo, ozompa. Donc na Victoria Eleison, compte tenu na baboulot na mosala oyo nga naza kosala na bapoint oyo nga nazalaki mpena, donc les lauréats du groupe, ozompa, nga nazalaki les lauréats na Victoria Dream Team, Dream Band. Mais na quartier la, tosali combien d'années na quartier la toto profil? Moni epai ya vieux Quadra, naumeli mpenza te, naumeli te. Vie na nga wana, naumeli trop te epa na ye, nabeti bandule, mais na prendre beaucoup na temps moke. Okobeta biso mpe akapela ngo osala pa le grand? Ah, meda meda bafere oyo. Mais faut toyoka yango, parce que bato bayeba lisusu oyebela kala, parce que lelo tomona zoyebela lelo. Kala meda. Tomona zoyebela kala. Meda oyebi, meda oyebi, donc etindi eza wa toyemba trop meda. Po bato bayeba babiloko wana zoyebela azalaka nango kala, zoyebela oyo nga nayebaka, mede kidita ayebaka kala na age ya 14 ans. Lelo so namoni vie nanga zoyebela, donc faut bato bayeba babiloko wana eza kaka. Donc on peut dire meda oréclame bafere, donc nga na obete so mwa akapela. Non, non. Bon, ata na suka, mais tokende na baquestion. Devi nanga na olela, parce que boyemba nzembo moko oza problème na vie profite ndeni. Bon, sala biso kasi bon mo ya yoka yoka na te, lobi kaka moni mpona vieux Quadra. Bolingo ebisinga mbumango balona te, balobi so olini masango koba masango. Bolingo ebisinga mbumango balona te, balobi so olini mangusta koba mangusta. Wana album oyo nga nayemba na kati ya bonga déjà, oza niese na nga, oza niese na nga. Yango wana ere moko nalinga so kopalola te mpona avede kanerbe ti opa ti baobima trop, fo boyembisaka bango, ozo comprendre? Babiso nde topalola trop. Soki olingi oyoka zoyebela, otie boro ezanga kombo na Quartier Latin, oyoki nga kuna. Soki olingi oyoka zoyebela na Vikitolo, otie mboka mboka, otie mpe lisolo molai, longue histoire, place na travail mponaka na Benkoka trop. Benkoka elakisi nganzi, nganzi. Nasali bafere ebele, nasali balangila, bamosusu basapropria nango zomba surtout bafacteur zomba tino bapeti na biso to bafacteur oyo tosali mpena ke tofaçonne bafere ebele, bacode na kati ya langue mpona kodeforme langue biso toza na kati, oza comprendre? Mais meda yo anies na nga, kopalola nga na koyemba na anniversaire na yo, nakoyemba eloko na bana ntongo ti poko, oza comprendre? Mais Lizi moi depuis Belgique alobi totuna yo idée na yo eza nini nde oyekina wana mposa yo nde okoma chef d'orchestre ya Victoria to ndeni? Non, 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 Victoria eza na bakolo nango. Victoria bakolo Victoria, c'est les zéros dans l'ombre. Bakolo Victoria baka bamisien te, bato oyo badesi oyo bazwaka dernière décision mpona Victoria Eleison, c'est pas des musiciens. Même nga, rien nga nanga nzimwaka nzita mwaka. Na vide nano bafere oyo. Parce que vie na King Star atiki album na studio, non? Parce que yo, mpo na yo, idée nini oza nango mpona album wana ya King Star? Bomoni, nga naza le seul valable oyo nakoyemba baclan wana po esimba, zompana. Nga naza le seul ya koimite kino nameka ata koyemba babor wana, parce que banzembo eza na kati ya dizismi bandoi neti ndoi na travail yango lelo te, depuis kalala, depuis 1900 Diego Kao zopa, totravaille yango déjà, totravaille yango déjà. Ngai eloko ya sika chez nga eza te, zompana. Voilà quoi, bana poto nde balobi ndenge wana ke bulu nanga eza nini. Nayaki nano nalela vie nanga na baplan nanga boro alangi ebimakala te, mais naye nabimisa nano nalongwa na kazaka oyo ya mabende nalataki ya vie nanga pili. Ah, donc le vieux Kimaku elakisi éternel, le vieux Congo le tout, donc kolo force soki abeti okudi antu otelema tedi na induska. Vie wana na mystique. Mais sikoyo namoni osala déjà recrutement to ndenge nini bamusicien badanseuse? Babi nga nde naye boye awa, naye nano nalela vie, nsima nabeta Zoe Bela, mokonzi ya bayembi, chante King Kester Emeneya. Mais tant Kester akufaka, okokaki kozwa billet na poto ye King. Ngai naevitaki baproblème, baproblème ya mike mike, bino mo mobonaki kino vie ayaki, bato mosusu bakoma kosalela lare na ebembe ya vie na biso. Oza mobali vie na biso na videte omoni omoni yoka yoka, nga moto akosala nga zuwa na Victor Eleson naza te, parce que nga na contribue na tia mpe mwa brique, natya zolozina ngai na kati ya, donc na inspira trop na Victoria via banosala ye moko te, banzembo ebele na biso toa na kati. Mais comme eza mona nzembo ya vie, okotya mpe refrain mobimba ti biso tonosa babord, ntango osala babord boye, tozala disque, eza disque nde ya vie. Oza sala trop na Victoria, trop na Victoria, parce que biso toriska soki biso toriskaka te après 7 ans ya vie kini na mikili nde esimba te. Biso ntango esimbaka sompana yango wana. Donc moto akoyokela nga jalousie te, parce que nga moto akoyokela nga jalousie te, sompana, parce que nga na bosa trop na Vikitolo, et puis nayaki mpena donc l'œil du chef mpe l'oreille na ye. Sompa nga naza kolia nchapo ya pape, oyebi nchapo ya pape? Nga naza kolia nchapo ya pape, nakobenga petit nanga moko ya moke, nazalaki na ye petit wana. Bapetit bayebi histoire ya ndule, aza, il est petit mais un peu costaud. Balosaka moko bapetit nchapo ya pape, omoni nchapo ya pape, ebele bayebi bango te, mais so nalobi nchapo ya pape, petit wana yebi nga na bana, nga na bana osala nchapo ya pape na vie, oyebi nchapo ya pape. Donc elakisi ke bon, nayebaki yango, nayebaki guavie po guavie, nayebaki yango ezalaki boulot. Oui, nayebaki gwa na ye, alakisanga baprise, tous les kisi nazwa, apesaki ngango. Oui, natikala nango, ye atikalanga gwa wana. Yango nomona nga nayembaka na bagimmick, bapentatonique, basynchronisation, et puis nayembaka bavoix tout. Mais faut osala eloko moko bato bamona. Meda, meda, meda. Ebela tika na bakisi. Meda. Ya emene ya. Meda. Donc namoni Jacques Kikita. Nazobenga, nazobenga bana kini tout, nakobeta Zoebela chante King Kester Emene ya boya kosoutenir nga, boya kosentir, boya kosentir mpena ke différence yena, boya kosentir mpena ke différence yena di vie nanga Jal Center Kafuti Kikita eserta yango différence yena di petit nanga, petit nanga Viani di 20, petit nanga Viani Montana, petit nanga na kati ya ba i, na kati ya ba Diblin. Omoni, omoni meda te. Mais Zoebela, c'est comme soki omini osapeur to ndeni mpo mamba musique oyoka na esu te, tomoko Zoebela kolata makasi, omi sapeur to ndeni? Non, ndaka sapeur te, ndaka induser, ndaka sapeur te. Meda, bana kini batala nga na sapeur te. Basapere, basapere baza na makambo mosusu, basapere bana makambo mosusu. Nga kolata ngo makasi, nalati kaka nzete, nalati nzete tisilveti etika, nauti na chambre, nauti na chambala bien mushabila banini bango, nasali bimsum awa na Jean Claude Vandama wai po monastère. Forme, forme eza neti outillage etambolaka na makambo ya ndulu. Eza mapana nga so nalati forme na oyo sasu te ke moninga te, nga na kolakisa hindu bafere ezalaki, bafere wana ezalaki ya bavie na biso, lakisa griffe, lakisa boye, lakisa boye. Mais comme génération ezokola banini, totikala focalise na makambo ya forme. Bato mosusu basala rien na nord, kaka forme atonga na kini te. Oza mapana. Vision na eza nini? Vision na ngai, vision na ngai te ya Evala, vision Evala de son vivant azalaki koprésager mouvement na ye econtinue kozala, koexiste. Donc biso tokorehausse ka volonté, volonté oyo ya ye, hein? Parce que alobaki ata bafanatike bakangi balo, bapasoli yango, est ce que match ya ovide, match ya ovide te? Eza mapana. La luta continua, victoria est certa. Donc vieux abandaki koprésage makambo wana, aza koexhorte biso ke ata aza te, ata bafanatike bakangi bale bapasoli yango, match ekokende tokobeta. Donc ata bakangela biso evala evala, ata liwambi bamemela biso ye, bakenda kobombela biso ye evala, ngongano ekokaki te ya kodieme, okenda kaka problème ya te, ata babwili yo. La lutte continue po yo moto olobaki yango, c'est pas moi. Ekozala nga te, ekozala bapeti na biso, ekozala ka oyo abima na kati ya Victoire Eleison. Mais moi, je suis le procureur na vecteur na kati ya mouvement wana, donc naza valable ya kosala bafete oyo esengaki nasala. Nasi nautaki meda meda, nasi nautaki nga eloko ya liboso nasalaki, donc eloko ya liboso terre banka nobeta pene selka selka, puis nakodie lisusu, donc nakosala trois fois. Nakodie sunga moko mpo wana nakende na bana mai, nakokelela sunga moko avec Dr Dekan, nakesi kolela bien bien mpo wana nakelela, nakeloba te, nakeloba, donc nakelela parce que yo vie yo moto otikalaki nga fungola vie, fungola wana place obwakaka oyebisaki bela mometulo place te vie nasi nazwaki yango bani ya na kulubimba, ya na kulubimba abongisa kaka ndenge eza wana. Makambo ezali nakolela su vie na cimetière la deuxième fois avant nazonga mpo kesu naleli lisusu zonga pana. Et puis ekozala continuel mpo na ngai, ekoma mpena donc ekoma neti omoni nde tosalelaka Pâques mpona kokanisa liwa ya Jésus, biso mpe Pâques na biso yango wana mpona kokanisa liwa ya Evala. Donc bakufi kaka presque na écart ya 2 3 mois na Jésus. Zonga Pâques, feti na ngai yango wana oyo na bana koinaugure chaque année, na bana koinaugure, na bana koinaugure te, commémoration. Donc ça, c'est le mot qu'il faut, na bana commémorer liwa ya vie na ngai Vala Tali Wambi Bango le tout. So on parle vie eza nzela na biso, nzela na biso tout, que la terre te soit douce. Toyebela Arlette Mafuka na kosala baprogramme ya orchestre no, donc osali déjà orchestre non? Babi producteur non, ingénieur Jack Kikita po toyokaka bon, est ce que eza solo ingénieur Jack Kikita, donc boss de boss, ye nde producteur na yo? Te, omoni, boss de boss aza grand frère, omoni na bagrand eza mapana. Boss aza wana, biso so molika petit petit azosala mwa eloko boye, boss aye apesi nga mwa coup de pouce, eza mapana. Ye aza motu te, donc ye aza petit ya Evala, eza mapana, petit ya Kester. Ngaso naza na ye parce que petit ya Kester vie na nga, so mapana botyaki na bamakambo oyo te ke donc producteur ye aza, donc akozala grand mécène, mais akozala donc ye na makambo azalaka te, akoyaka apesa, aza motu moko impartial. Programme na nga Programme na yo te, orchestre po bayesi mosusu déjà toza na Kin awa, eloko osali, eloko ya liboso eza orchestre, soki toyeba place oyebi na orchestre. Bon, meda, parce qu'il faut nalela vie mpili na ngai na lelongo te meda, zompana mpona bana koloba makambo ya mouvement na ngai, zompana nana vide te meda na ngai, il faut nayemba, nalela Evala, bato bamona mpena ke motu wana nayemba mpena donc 50 chansons ya Victoria Eleison nga moko. Wana ya freestyle, freestyle elakisiki donc style libre, oza nakomata na podium, nazoyemba tous les nzembo ya vie parce que eza freestyle, oza parce que c'est Zoé Bella qui va chanter et je serai accompagné par mes frères, mes jeunes frères oyo aza na bango. Invité nani? Invité bajeune talent oyo bosala nde likolo na kina nde bango. Te, wana bajeune talent te, wata kobenge jeune talent te, wata sia misali déjà, wata misala déjà, aza so na degré ya jeune talent te. Donc ndenge eza wana mede atunaka trop makambo na nga mpo nga mpe moto alobaka makambo na nga aza te, oza comprendre? Ntango botunaka bango, eske botunaka bango mpe Zoyebela rien? Bafere na nga solo na nga kotiaka so eh, okota so moto boponga nalobelaka ye banini bato yango mpe batangaka nkombo na nga te di batangaka nkombo na nga te di ata naa na kinzambwe te ata naa na kinzambwe te awa comprendre bapetrus baparlementaire mpo poli mpo na ngalema tekila oyo okozwa na ngalema général ndenge na parlementaire ntango balekaka to na baécran wana langila ah. Bapetrus Toulouse, bavietnamien na ngaliema na langila oyo akoyoka te etali comprendre na Mputuville mare ani ntima mbote na binolo Toulouse Nazaria sawi na kinzango ete na balola na nzembela mwa dimistro mpo na evala bakalamba etelesi na retournement ndenge eza awa naye mpena kosinstalle na Kini kua ipo nazala mpena 3 mois na Kini, 2 semaines na Mpu, 3 mois na Kini, 2 semaines na Mpu. Naye naovanda suku na te mpo natika temps trop bapeti bawele mpifo ntina na meda etikela bango mpifo, bazwa mpifo, batonga bapalais banini. Bon courage, eloko naosepelaka yango bamasa baprogresse. Natika bamasa na podium, natika de masa na podium, de masa wana soki bapeti mosusu mibale baba soki bapeti so combien esalanga. C'est ma fierté quoi. Libanda toyokaka mpena fierté ya musique na biso, oza comprendre? Tolingi te donc musique bato bazo tolingi podium wana ekoma saturé mpo bamosusu baki retrait retraite. Donc batalent eza ebele na kati ya mboka oyo, totika mpena temps batalent ebimaka, ozo comprendre? C'est pour ça neti na Victor Eleson nga donc nakolinga te na s'approprie na mouvement wana na nko, non, parce que normalement nga azalaki so na Victor Eleson te. Preuve en est que une génération doit passer et une autre génération doit remplacer. Nakoki kotya bapeti na kaka te. Génération na biso tolekaki, tosala bafere bakiwa nzinda, totaya bafo de sorte bapeti na biso mpe na nsima totikela bango mpi. Tozala baégoïste te mpo balusie baza ebele. Bapeti mosusu babi babimaka, bobanga te, botika kobangaka bapeti, tika bapeti bana batala babi, totikela bango mpi mpifo. Mpe bapeti bayali nga ata kende na bango mpo nga moto aleki nga azalaka te, nga moto na aleka nga te. Merci Zoebela. Namoni mot de la fin oloba mingi parce que toki Zoebela alobaka mingi. Mot de la fin napesa. Kester Emene. Donc pesa bambote na bato nyonso na mingi na bato bayi. Comme c'est internet o permettre napesa bana poto po vraiment, hein? Jonathan Kondela, papa na Jefferson na Mackenzie, mbote ya trop. Le directeur financier, l'homme à la juke, mbote ya trop. Chico Maimona, monsieur le Patience, bureau ena maboko no toujours. Obosana te Musune Musuma, obosana te Yandi Kiki, bosana te bango nyonso tu, sangisa bango. Vie nanga Sirène, vie nanga Chituka, keba na Chituka, le colonel Jagger wana, bavie nanga so papa vie. Bozala calme, bozala liboke, bosoutenir petit na bino. Naye koto naye luka mwa adolescent naye oluka. Bozala soudé, s'il vous plaît, vie, bozala soudé mpona soutenir motu na bino eserta awa. Sikoyo napesaka mbote, napesa mbote nanga na petit frère propre nanga moko ninga mbenga na François, petit nanga Séraphin Pope, famille nanga kwete, bandeko nanga tu sango bambota tu. Meda Kikita, taille athlétique, petit nanga oko babombaka yo ere moko omonaka trop te makambo te. Meda, petit nanga, mbote ya trop na bana Smackdown. Yo, I'm gonna see you later, man. Yo, Smackdown, yo, I'm gonna see you later. Timothée Chimanga, l'honorable, mbote ya trop ya Jal Kikita, Jal Center. Hey, bienvenue masanga bakite Diantoma, bienvenue Diantoma. Hey, masala ngai epai wapi bor mosusu ya banguluston efuma. Bienvenue Diantoma Masuba Lion Subiri ya Lionso, mbote ya trop. Merci Zoebela, tokomi na suka émission. Merci beaucoup na bino bana poto. Nasi bomoni zobela mission na bino bolukaki lukaki akenda na ye 10 ans passé lelo toretrouve na émission na bino ww poto na poto ya Lamine Ndovo. Donc lobi mpe bosentir malgré to alobi lobi alobi lobi ebele ebele, mais asuki mpe mpo azwi mpe journaliste lokwa Meda Kikita oyo alobi mpe mingi, apose mpe baquestion oyo bino bandaki koluka. Napesi mbote epai ya boss na nga Lamine Ndovo depuis Paris. Napesi mbote epai ya Bizi Moin, mobali ya pembe, depuis Belgique. Napesi mbote na famille Manana nyonso, Emerance Manana, Arlette Manana. Napesi mbote na famille Kikita mobimbo baa na poto. Napesi mbote na Gloire Kikita, ingénieur Jal Kikita, esika tosali émission na biso eleki bien, hôtel ya propre, hôtel Jal Center, Jal Center Kikita. Donc wana boss prêtre, donc aza baron hein. Donc bino nyonso bana mikili, so boti poto, hôtel mosusu eza na ville, hôtel Jal Center. Donc bino nyonso bobanda ozala loge wana, hôtel ya bien, hôtel ya propre. Napesi mbote mpe ya camarade nanga Arlette Mafuka, mon ami personnel oyo nalingaka mingi. Donc Arlette Mafuka, bambote ebele place ozali. Nabiki ekala te Braza mpona kaka mambo émission, mambo poto na poto. Donc Braza, kala te nga na olanda yo. Babonne journée. Donc nasepeli mingi. Cameraman afilma filma Jésus pipa. Donc naleli, nayebi kosepeli nde nayembeli ovie na orchestre King Kester emene ya bambote na bino. Baye. Www poto na poto, www poto na poto.